Ba Cristo ba benga ka l'Éternel des armées, oh. Père céleste, Alpha Omega, Dieu tout puissant, Dieu le Père. Yahweh, atami so mangai mamoni yote, kasi emoni bokasi boyo. Alléluia. Abelekina mo kiliboti kana kumisa na Yahweh. Alobina landa e apesa kama ya bomo ya seko na kwa kimi kumbu.